Rose Bonbon officiel, votre chaîne d'actualité, abonnez-vous massivement. Mbote na bino nyonso ba abonné fidèle ya Rose Bonbon officiel. Galmi Kofax na ye awa na Rose Bonbon officiel. Na ye kotuna nanu boye avant na banda nanu natila bino eloko na yeli bino awa. Mpo na nini ekoma soki awa akufeli kuna baseki? Kuna bakufeli kote kuna baseki. Donc liwa nde ekoma nango sujet ya actualité. Donc liwa ya motu. Bandeko babungisi ndeko na bango baza na pasi. Allez, bandeko mosusu bandoki, bazozo, ba jaloux na ba jalouse bakomisi yango sujet ya moquerie. Par rapport ya liwa ya Didier Mokonzi, grand frère propre ya Karine Mokonzi la baronne, tomoni eta nini bazozo nyonso ya internet mama balamuki. Ekomi nango sujet ya moquerie pendant que moninga aza na pasi, pendant que moninga na famille na ye bazolela oyo ya bango ndeko elombe mobali bongo maître Didier Mokonzi akufi atiki bango, mais bazozo bazoseka na bango. Makambo oyo tokokende yango ti wapi? Ya Suza Limbondo, réponds moi. Natuni yo question, ya Suza Limbondo, répondre ngai. E habitude ya mabe oyo euti wapi? Mpo na nini mutu ya congolais ekoti mpese ti na niveau oyo? Ya Suza Limbondo, naozela réponse epa na yo après émission. Voilà, Galmi Kofax na yo koloba boye, nakoloba mpena mingi te, me nayeli bino audio réaction parce que à la lire makambo ekomi kozwa, ekomi komata baechelle moko ya bien te. Awa bakufeli kuna baseki Karine Mokonzi aza na matanga, me bazozo nyonso ya internet basanganeli ye. Chose bizarre, bazoseka na mowei kindoki. Bato baoseka na mowei, ezalaka te, eza kindoki, ezalaka te, eza normal te. Tala sikoyo awa bachinois balamuki, droit de parler awa na Rose Bombo officiel. Bachinois balamuki, balobi non, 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 ezalaka te. Bazozo nyonso wana batie bango liboke. Mama moko donc asangisi bazozo nyonso wana ensemble, alobeli bango, atindi audio. Galmi Kofax, tielanga audio wana na Rose Bombo officiel, bayoka message na nga, bayoka kanda na nga, bayoka mécontentement na nga par rapport ya kindoki na bango oyo bazomanifeste envers Karine Mokonzi. Nakoloba mingi te. Ya Suza Limbondo, yoka réaction ya mama oyo aza chinoise, atomboki mingi. Bazozo bokotala basa bambetu eyindi. Allo, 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 moto epeli e, moto epeli. Epeli moto. Moto epeli ya kopela ya makasi. Moto epeli. Yo Malika, yo. Ah. Eh, Malika, yo miyokelaka mawa te, eh? Eh, Malika, omiyokelaka mawa te va. Malika, tozanga tai na mutu, na mapeka, na mokongo, na masoko, na mipende ezoyebana te. Ah bon? Wapi mapeka, wapi masoko, wapi mokongo na mipende? Eh, Malika, miyokelaka mawa ko. Malika, miyokelaka mawa, yokelaka mawa vraiment. Libolo ya mama na yo na sa mabele azobimisa bakusu ya minene, nyama. Libolo ya mama na yo. Yo Malika, okofingisa mama na yo tia kokoma mikuwa. Tala niveau bomemi. Tala makambo yango. Elongi. Malika, miyoka soni ko. Yo kocomparer yo na Karine? Yo Karine afinga mama na yo mokolo nini? Lakisa biso video oyo Karine afinga mama na yo, mpo totika kofinga mama na yo na sa mabele. Bakusa minene ezopola, ezobima ye ya minene. Tufi na yo, nyama ebemba mama na yo. Libolo ya mama na yo na sa mabele, akufa lisusu 10 fois na sa mabele, nyama. Yo Malika, yo na Kisasa, yo ozalaki mwana mosala Karine. Boya Karine, yo Karine alakisa bandako na ye, bambetu na chambre na ye, bambetu na alalaka, basalon na ye. Malika, yo olakisa ndako ya mama na yo, ndako ya mama no, ndako ya soni. Yo moko soni. Malika, yo niama, ndako ya soni, hein? Ndako ya saleté, ozwa kofingaka bato na kati ya internet. Mitala nani place yo mama na anokolala te. Mitala na place mama na anokolala. Ebemba mama na yo, libola mama na yo, nyama. Tala nzoto akunki, abima kunki. Malika, kunki na mokongo. Yo vraiment okende koya kofinga ya Didier Mokonzi vraiment. Ah. Yo na famille na bino bozalaki na avocat, avocat moto ya mayele. Tata na yo oyo asentaka mama na yo mpo na yo abota avocat na libuma mama na yo, libola mama na yo. Yo Malika, yo niama, yo Karine aza mbanda na yo te. Karine abima na Bercy te. Camarade ya Karine nde moto azalaki, aza mwasi ya Bercy. Yo koya kosonana na Karine te. Karine abima na Bercy te. Karine abima na Bercy te. Copine ya Karine nde mwasi ya Bercy. Mwasi oyo amelisaka yo pema, oyo aleki yo na kitoko, oyo okoka ata kotelema pa na ye te, oza mona mosala na ye, osokolaki bakaleson, osokolaki ti nzela lisoko na ye. Niama Malika, salite, oza ata na elamba te, elamba kuta eza te, bongo caleçon, oza na caleçon te, oza na soutien te, oza na elamba te, ata sandale oyo, ata basket, ata chaussure oyo ya talon oza nango te. Malika solo, Malika, yoka mawa ko oya kofingaka ma mutu na bino, bofingaka bato na internet oyo. Bandako na bino eza ya soni, eh? Bandako na bino eza ya soni, bandako na bino. Oyebi, avant bofinga nanu Karine ko mibongisa nanu ndako oyo yo olalaka, mibongisa na ndako yo olalaka, oyo libola mama no enoko olala. Mibongisa ndako wana, Malika, bongisa nanu, bongisa na ndako. Koza sali te, Malika, ti olekaka wana, obimaka na miyoyo ya mabe, nzoto no sali te, zeyo, ozanga ata caleçon, ata soutien oyo oza nango te. Malika, hein? Oza nango te, oza nango te. Komona mosala Karine na Kisasa, niama, mwana mosala, mwasi ya Bercy na Kisasa, niama, sokola mwasi ya Bercy bacaleçon, niama, mwasi soni boye mpona nini? Kozei yo moza zei mbisa mai yo. Malika, yo omoni mbisa mai, eh? Soki opaloli bien te, osokoli bien te, okolia ye te. Zei yo ne bampa mbisa mai eza yo ma Malika. Malika mbisa mai, niama, zei yo, moto azei yo vraiment. Oleka koya kofingaka la baronne, yo mpe luka banani na bafani na yo te, luka bafani na yo basalelaka makambo basalelaka Karine. Bafani wana Karine baya bafani ya Karine te, bakoma bandeko ya Karine, bakoma bandeko na ye, bamama leki, bayaya, baleki, banoko, batata kulutu, batata leki ya Karine. Bazalaka bafani ya Karine te, bakoma famille ya Karine, bakoma famille. Motema mabe efutaka te. Yango okozalaka na Kisasa, nyama, okozalaka na Kisasa. Mura ye wana bosali associé na Murat. Mura afingaki yo te, mwasi l'échec ya bazozo nyonso eza yo, eza yo vraiment, zozo ya bazozo ya mbisa mai, zei eza yo vraiment. Malika, libolo ya mama na yo na sa mabele lisusu, akufa lisusu kuna. Mama na akufa na sida ti, akufa na sida. Bavérité. Akufa na sida lisusu, na corona lisusu, maladi oyo lisusu, oyo 19 oyo esi kokutana na ye lisusu, eye koboma ye. Mama na akufa na sida ti, abanda kosala kindumba ti, abanda kosala kindumba, yango azwa maladi wana na kobima na butu mpo akende kolukaka mbongo mpo alesaka mwana na yo ya makangu, mpo alesaka baleki no ya makangu, alesaka na yo makangu. Zei, famille ya zei ya mbisa mai. Kasi yango akende olota maladi ya sida te. Mama na yo Malika, yo ebemba mama na yo akufa lisusu na sa mabele, bakusu wana lisusu balia ye misuni wana ya sida bien. Niama yo, soki olakisi video oyo Karine afinga yo te, obimisi yango te, biso bafani ya Karine tomoni yango te, tonofinga kaka yo mikolo nyonso na mama na yo na sa mabele na bana na yo. Ndenge yo ofingaki famille mokonzi mobimba, biso tofingi famille na yo mobimba. Libola mama na yo, libola mura pede, mura pede ta, mura pede, osali ta mobali, lakisa ndako mama na bino ti, libola mama na bino. Mura yo, nafingi mama na bino, nafingi na tata na yo, likata tata na yo, libola mama na yo ta, monoko lokola ngulu, niama atimulaka mabele mpo aluka salite ya se ya potopoto. Mura niama, salite ya mobali, okangamaka na elamba moko kaka, elamba wana na pantalon wana, yango ozalaka nango. Salite ya mobali, natiki boye, boleka lisusu bofinga. Yo mura yo na mbandika na mbisa mai yo na yo ngulu, ngulu yo na mali na mbisa mai, boleka lisusu bofinga. Turo na kosala bino émission pa Marie Laure. Boleka, boleka lisusu bofinga Karine, boleka, boleka lisusu bofinga Karine, na kosala bino émission pa Marie Laure. Ebembe ya bino, bino mibale bokufa ndenge bokenda kolukaka kaka bato bosalaka bémission batuta. Kuta ata bino, yo Malika, osala ata accident na moto, okufa. Mura, yo na kati ya voiture na yo wana, otuta na ta, osala ata accident, obu yo. Mura, yo mokolo mama na bino, mama, okufelaka te na vie. Malamu okufelaka te na vie, okufelaka te. Mokolo yo okokufa, okokufela mama na yo, noko na yo, tata leki na yo, tata na yo. Koloba ngo na YouTube te. Soki olobi na YouTube, elongi na biso bozomona yango te. Bokomona biso na kati ya YouTube na TV nde tokosala feti. Malamu yo okufelaka te. Soki yo okufelaka te, finga Karine ndenge ofingi Karine, sala so émission mosusu, finga Karine. Mais soki okufela, okokufela mama na bino aza na bomoi, okomona mokolo yango tokosala feti, tokosala feti vo, tokofunga bachampagne, bawhisky, tokosopa, tokomela te, me tokosopa yango, tokosala sapota te, tokosabote ebema mama ya bino na ndenge ya moke te. Yo Malika, yo komo okufeli mama na bino, soki tata na bino aza na bomoi, soki yo okufelaka te, finga lisusu Karine. Mais so oyo mutu nyonso akokufa na libota oyo ya yo, ya tata na yo, ya mama na yo, ya baleki na yo, yo Malika, ebembani, tokosabota yango na bachampagne, na bawhisky. Vraiment, tokosopa, tokomela te, tokosopa. Bozela mabile, bokufela te, bofinga ya Didier Mokonzi, mais bokufela kaka te. Oyo bino bofingaka Karine, bokufela te. Mais so bokufeli, ah, bokomona, bokomona, bokomona. Champagne nde moto ekelela bango na bawhisky yango, moto ekelela bango. Ebembe na bino mibale, ngulu na mbisa mai, bazobazoba, bakizenge. Malika azanga elamba, azanga caleçon, azanga soutien. Mour azanga baboxer, azanga basinglet. Salita mobali, makolo bukabuka, mura. Voilà les résultats. Tala tala niveau tokomi. Makambo oyo ekosila mokolo nini? Natunaki oyo motuna ya Suza Limbondo: mpo na nini bacomportement ya boye? Awa bakufeli, kuna basali feti, mais c'est dit à quoi? Ya Suza Limbondo, réponds moi non, c'est la réponse na yo. Ya Suza Limbondo, répondre nga, mais c'est dit à quoi tout ça? Tala sikoyo, boyoki réaction ya chinoise. Aye kaka na bolingo nyonso mpona adéfendre oyo aye Karine Mokonzi. Alobi: non, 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 mami na biso aza na matanga, autorité morale na biso aza na matanga, star na biso bachinoise aza na matanga. Mpo na nini bazozo bazoluka baya? Donc c'est-à-dire, donc baluka baprofite, bamatela mami mpo aza na matanga, c'est-à-dire baluka ba donc bahumilie na mémoire ya kondo Didier Mokonzi. Yango wana alobi ye take chinoise azwi défense ya la baronne Karine Mokonzi. Yango wana arecadre bazozo, atangi bakombo wana. Mawa mingi. Makambo oyo ekosila mokolo nini? Botika komélangeaka bakombo ya bato. Bokotanga makambo ya Karine Mokonzi oyo soi-disant asalaka boye, oyo mpe bapreuve ti lelo ezalaka te. Kota sekera mpe bandeko na bakufa, ti lelo preuve mpe ezalaka te. Botiaka bamalolo, botiaka banani, ndeko ya mwasi oyo akufa, oyo Lopez soki nani, botiaka bango nyonso. Mais c'est pas bien, c'est pas bien, c'est pas bien. Botika komélange makambo. Tala sikoyo awa bademari bino boye, boyoka ndenge agressivité oyo mama oyo awati koloba bino na audio tout à l'heure. Boniki eza mawa mingi. Makambo fo boluka esila, esila, parce que soki esili nango, soki bose respecte, bachinoise mpe bakorespecte bino. Mais tant que boli kose respecte te, bozalaka kaka boye, bokozalaka kaka humilié boye pa bachinois. Mawa mingi, mawa mingi. Alors botikala bien, botikala bien, bien, bien. Awa na Rose Bonbon Officiel, Galmi Kofax abetaki mwa tour, nasilisi na ngai, natelemi, naleki nzela.